Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo tarabiso wana toye lisusu en tout cas na pokwa na lelo pambate lelo ezali ya soro pena en tout cas mokoloma yambo ya poso mokoloma zomi na mine ya sanza zomi na mibale bu ya koto mibale na tuku mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku misato na mine engi koloba ngonga ya mitano na miniti tuku misato na mine ya sima ya zanga. Topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye poto kokasolo pena tuka komanola na mwa mokuse pona 30 minutes bama batata bandeko ala to mekana no kopesa bino nano liboso mwa ba information oyo tozwi yango na pokwa na lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Na pokwa na lelo bama batata bandeko selon ba information autozwi to kokasolo pena tuka ensemble ko vérifier yango Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwanda mopaya na kombo ya lokuta Joseph Kabila oyo akendaki solo pena tuka na Katanga, il est en fuite maintenant na mboka ya Kenya pona ete akwa kokenda na exil bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors moi sinaye o azali mon Swahili na kombo ya Lembe alias Olive donc oyo akendaki ko séjourner solo pena kuna na Kivu oyo ezali solo pena tuka eteni ya mabele ya bakoko na ye. Alors yepe na bana na ye ba sili solo pena tuka kobima solo pena mboka ya Kivu pona ko rejoindre mobile na ye solo pena kuna na mboka ya Kenya pona périple na bango exil bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà Hippolyte Kanambe donc en fuite
hippolyte kanambe en route en exil bama batata bande voilà de Congo bololo. Alors donc tournant de l'histoire et comme soro en tout cas ko tourner ko zwa mbongwana bama batata bande voilà de Congo bololo. Et voilà ba crocodile oyo yaye atiaki soro pena kingakati po apesa kango ba congolais ba alesaka ba crocodile na misuni ya bana somme ya mboka ya Congo. Donc bama tata bandeko il est temps ya comprendre saut à saut, je veux dire donc ya kingakati pona ko détruire ba crocodile wana, en tout cas ba kaima wana ya tia wana oyo abana ikolesa bango misuni ya baimboka. Voilà information toujours yango na poko na ra mama batata bandeko Hippolyte Kanambe mwana tuti Rwandais mopaya. Donc na kombo ya lokuta oyo bakatange bapesa ye na kombo ya Joseph Kabila est en fuite mama batata bandeko, donc destination Kenya et parapi en tout cas périple ya exil na ye esili kobanda. Voilà bama tata bandeko alanda Congo bololo esengeli tokwa ko vérifier pe information yango parce que ezali information oyo ekweli biso na rédaction na biso ya Congo bololo. Alors deuxième information tokopesa bino bama tata bandeko alanda Congo bololo ezali solo en tout cas Bundu dia Mayala o ezali parti politico religieux yango solo pene ezalaki bolimbisi na séminaire na mokolo malobi bama tata bandeko pona koluka solo pena en tout cas ko meka ko kotisa solo pena parti na nzela bango bazalaki na séminaire lobi. Donc esalaki solo pena en tout cas moi ba rebele na kati na séminaire oyo bango basalaki pona ko expliquer solo pena en tout cas na ba membre ya parti politique. Donc l'objectif ya Bundu dia Mayala ko expliquer bango l'idéologie ya Bundu dia Mayala, ko expliquer bango le combat ya Bundu dia Mayala mama tata bande ko balanda Congo bolo, car c'est une bonne chose. Voilà pour l'information concernant Bundu dia Mayala. Et l'information les grands maîtres de Mandasemi concernant les grands maîtres de Mandasemi, les grands maîtres de Mandasemi continuent toujours à observer son silence mama tata bande ko silence naye ezali parce que azali solo pena en tout cas kozela mayenyo surtout oyo ya bikolaki makoka solo pena en tout cas kokokisama bama batata bande kolanda ya Congo bololo pe mazali solo pena en tout cas kokokisama. Donc voilà bandeko base qui était parce que les grands maîtres de Mandasemi est en bonne santé, donc il fait que observer tout ce qu'il a déjà dit et que nyo surtout oya lobaki ezana ngo solo pena en tout cas kokokisama. Monsieur Chilombo, donc, Zalaki Lelo Nakati na palais du peuple, donc, l'Assemblée nationale, pour s'adresser, en tout cas, na ba député, puis na ba sénateur, donc, devant les deux chambres, bama tata bande balanda Congo bololo, et si kawapi, ya pesi ba directive na ye, ndenge nini mikolo mizali koya, ndenge nini mbongwana ekoki koya bama batata bande balanda ya Congo bololo. Donc monsieur Chilombo alobi ete donc na ba jour ezali koya, donc bazali solo pena en tout cas ko former gouvernement ya union nationale pour mettre en place donc l'informateur oyo ago tala soki majorité et Joami Kuna na kati na parlement bama tata bande kolanda Congo bololo. Donc voilà masolo oyo monsieur Chilombo abetaki solo banda kuna na kati na palais du peuple bama tata bande kolanda Congo bololo. Voilà en bref moi ba information to ko pesa bino solo banda en tout cas na mokolo mwalelo. Alors, bama batata bande kolanda Congo bololo, lelo tokoloba likambo Italie, deuxième série, oui, bien sûr. Likambo Italie solo en tout cas, la spiritualité. Pona nini la spiritualité, ezali solo pena na bosenga monene, pona biso baindo. Pona nini eza na importance moko monene pona biso baindo. Oui, effectivement, spiritualité ezali na bosenga monene, pona biso baindo, parce que
yango eza ko permettre donc ko kotisa solo pena en tout cas baimboka na relation en communion avec le Seigneur à Congo. Mais na yango bama tata bandeko tokoki kokota en communion na le Seigneur à Congo te na tango oyo solo pena en tout cas tozali ya kobunga bapaya bamidele bayaki kobungisa biso bama tata bandeko kokota biso na spiritualité ya lokuta yango moni en tout cas baimboka bazali ya kobunga moyen to koka solo pena kokota en communion na le Seigneur à Congo ezali te bama tata bandeko yango na esengeli tobetelaka yango sete mikolo nyonso bama tata bandeko toyebisaka baimboka ete spiritualité oyo bino bozali solo pena en tout cas koteya na babitelo na bino na biyamba na bino ezali bonzambe ya lokuta ezali tout simplement bozali kokoba mosala ya bakolon bakende kasi bakoti na kati ya baindo mpona kokontinue mosala wana ya kokosa baindo bama tata bandeko alandi ya Congo bololo. Alors biso bato toza na mwa boyebi na likambo etali solo pena tuka bonzambe esengeli to yaka to betaka sete po to lamusa solo pena tuka baimboka balongwa na lokuta oyo bapaya baka kokotisa biso solo pena na bonzambe ya bapaya bama tata bandeko alandi ya Congo bololo. Alors ko continue kokoba solo pena tuka kopesa malako na nzela ya mateya ya bakolon eyingi koloba ete kocontinue komema mpe kotika bandeko na biso solo pena en tout cas na esclavagisme spirituel. Donc bato oyo wana baza kosala mosala wana bazali plus terroriste ke baterroriste, plus criminel ke bacriminel. Esengeli bandeko wana baza kosala mosala wana bakoka kotika yango batika yango po moto moyindo esengeli akangolama epo tokoka kokangolama po tosala makambo esi na kati na mokili na biso esengeli tokota en communion na bakoko na biso tokota en communion na le Seigneur à Congo mpona ete tobanda kokela mpona mpe tokoka kodevelope bamboka na biso bama batata bandeko bande ba Congo bololo. C'est pour cette raison bato oyo baza na kati na biyamba baza ko perpétuer je veux dire donc bonzambe wana ya bapaya bazali donc ba ennemi na biso bama batata bandeko mais mpona kokombattre bango esengeli tokoka kozala na compromis esengeli kokombattre bango. Mondela ya lobi non écoutez Biblia ezali mokanda mwa Nzambe tala lokuta monene. Ok, Biblia ezali tout simplement mokanda oyo mondela akomi bavandaki na conférence na niche kuna bafandi bato na mayele bafandi bakomi mokanda na bango bakanisi ndenge nini bakokende kokonza mokili mpona kokonza mokili esengeli bazwa mokanda moko songolo mpona ete esunga bango mpona kokonza mokili parce que mpona kokonza moto esengeli kokonza ye nano na nzela ya molimo yango wana bakonsevaki mokanda na bango babengi Biblia batie mpe en tout cas baécrivain na bango na kati oyo bobengi Marc, Jean, Luc, ce sont les écrivains batie bango kuna na kati yango namoni ke baécrivain yango baza baanonyme yango nakomona ke mokanda selon Luc, selon Jean, selon. Donc ce sont les écrivains anonymes. Alors bango basalaki yango mpo baya kokonza biso. Alors bakonzi biso mpe na yango mpenza très bien bango tata bandeko. Lokola mpe bango bakei esengeli biso totika yango tozongisa yango ezonga epa na bango. Mais baimboka pour des raisons économiques bango bakomi koutiliser yango mpona konyokola lisusu baimboka na biso bama tata bandeko balanda Congo bololo. Yango wana tokosenga mingi na bamama batika kokota na bisika wana parce que bamama bato bazali responsable ya koperpétuer donc masolo ya lokuta oyo midele bamemelaki biso to babengi yango biyamba po bango bakota na kati balata yango yango wana mpe omoni la plupart non pas ya ba pasteur charlatan donc ba escroc spirituel bango baza ko utiliser ba mama mpona ete
bakoka solo mpena en tout cas kosala mosala ya kolalisa bayimboka pongi mpe baganye nkita na bango à travers lokuta wana bamama batata bandeko. Je vous dis en toute vérité bamama batata bandeko, le christianisme ce n'est pas une religion noire, ezali religion ya bayindo te. Moto moyindo kozala na kati ya christianisme c'est un crime, un péché. Bamama batata bandeko. Et je vous dis toute la vérité que la Bible, ce n'est pas un livre écrit par le Seigneur à Congo. Ce sont les écrivains qui ont écrit ces livres-là. Ça n'a rien à voir avec le Seigneur à Congo. Rien à voir. Le Seigneur est quoi? Oye bango matata bandeko. Yangwana, mukonzi na bango ya Vatican bakete. Mukanda wane komi kadik. Ponani parce que ba noir ba sosoli le couteau est en akati wana mo atata bandeko. Na mokanda wana balobi ke non écoutez moto ya keli likolo na se comme na Yahweh. Je vous dis en toute vérité bama batata bandeko balanda Congo bololo, Yahweh n'est pas le Dieu créateur, c'est un ange superviseur et je le répète encore aujourd'hui. Yahweh, ce n'est pas un Dieu créateur, c'est un ange superviseur du monde d'Israël. C'est un génie. C'est un simbi qui n'a rien à voir avec le Dieu créateur. C'est un Dieu secondaire, un petit Dieu qui répond aux ordres du Seigneur à Congo. Pambate, tango nzamba akeli mokili, akaboli mokili. Akaboli mokili. Etuka na etuka atie un génie superviseur wana. Pona ete akoka kokengele etuka wana. Continent na continent. Nzambe akongo tolendo atie mokambi wana. Nation na nation, nation naturelle, atie mokambi. Qui dit nation naturelle? Nation naturelle ezali ba tribu. Les tribus, ce sont les nations naturelles. Tribu Congo, tribu Ngala, tribu Luba, tribu Nande, et bongo na bongo. Ce sont des nations naturelles. Tant qu'on a eu des politiciens, des politicailleurs, d'ailleurs, ce ne sont pas des politiciens, qui disent que à bas des tribus, mais Ngala yo kaka chair de poule. Parce que baza ba ignorant dangereux. Ba éviter tribu ezanini. Ba éviter qui est responsable de la création à tribu. Donc eloko oyo tatanzamba pour mutolendo le Seigneur à Congo, notre Dieu a créé. Alors donc bino bato boya bobo mango bo détruire. Mais si on mis ça la autodestruction yomoko. Parce que le Seigneur a Congo ayebi pourquoi créer qui des tribus. Ayebi tino ya créer qui ba tribu. Ce sont des foyers nationaux, ce sont des nations naturelles. Et par exemple, bato bazako se retrouver ensemble. Si vous avez politique ailleurs, parce que vous allez infioder, parce que vous avez un esprit patriotique et nationaliste et puis réduire, parce que vous avez la connaissance et attribuité, alors vous avez été à bas des tribus, détruisons les tribus. Alors en tout cas, et qui a dit? Et je vous exhorte, mes chers frères et sœurs, chers compatriotes, aimez vos tribus, défendez-les. Hein? Et vrai pour la bonheur et la tribu nabino. Pambate, on aime les tribus, on aime le Seigneur à Congo parce que le Seigneur à Congo, c'est lui qui a créé toutes ces tribus. Alors dire qu'à bas de tribus, c'est-à-dire aller à la contre, n'est-ce pas, du Seigneur à Congo. Vous méritez la punition. Vous méritez la punition.
Donc voilà, tozongi bama tata bandeko, le Seigneur à Congo a mis na kati ya baloposo na loposo, donc un génie, un simbi, un dieu secondaire. Oye po api baloposo wana bakomi pesa na ye, po na ete soki baza na ba problème na bango bakwa kozwa solution. Donc Yahweh qui est un génie, un simbi, Jabana na Israël, à 12 tribus d'Israël, n'a rien à voir avec Yomoto Moindo, Yon nègre. Oyobe la kamikolo nyonso, Yahweh, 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 tu perds ton temps pour rien. Ozo perdre ngonga na pamba. Et puis na pasteur na wana zolo yipso makambo wana, c'est un escroc spirituel, c'est un criminel, c'est un assassin, c'est un terroriste. Parce qu'azo continue ko bungi sayo. Après Yahweh, na ba problème vous en na Congo, akoya ko résoudre yango ata mukete. Pour ako traverser frontière te, c'est interdit pour lui donc il y a ko traverser frontière. Pour epesa meri ete, pour na koya ko résoudre ba problème ya bino baindo. Appelez votre génie superviseur au nom de Nemanda Congo. C'est le nôtre pour la race noire. Implorez-le. Cessez d'implorer donc le génie superviseur des autres. Par exemple, Yahweh. Tu ne gagneras rien et tu n'auras rien. Au côté. Cessez d'appeler les ancêtres des autres. Bakoya na aide na binoté. Ba misère et qu'on continue toujours kwa ngroutir bino na kati ya mboka na bino parce que bo pesi ba koko na bino mo Congo. Jacob akoya te, Isaac akoya te, Moïse akoya te, Izoar akoya te, bakoya te pa na bino ba nègre parce que bazali ba koko na bino te. Mais bo benga ya bino ba koko. Ba monde bakoya on aide na bino ba mwa tata bato bananda kokobolo. Tokoloba na monoko nini po boko koyoka. Toza koloba bino boza ko se foncer encore dans les mal. Ba mwa tata bandeko. To ganga ou bien ndenge ni to éviter ba mwa tata bandeko. Voilà un peu situation où tozali na yango, où tozo koka kobimate parce que toza na mato e mangbongi mingi. Bama tata bandeko landi ya Congo bololo. Bozwa Biblia, bozongisa yango epa bakolo na yango. Bango bayebaki pourquoi bakomaki yango, pona ete bakwa kobungisa biso. Tobungi pe mingi esengeli tobima. Reverso ye, molakisi ya ye, na kombo ya Nemwanda Nsemi pona kolakisa biso bonzambe ya biso, pona ete tokoka kolongwa na kobunga oyo, Tokota en relation avec le Seigneur à Congo, Tokota en relation avec nos ancêtres divinisés, afin que souffrance na biso et kokasoro en tout cas kosila ba mama tata bande. To balobi na biso ete soko pesi ba koko no mo Congo, bango pe ba kopesa mo Congo, souffrance yo surtout a mokili ko ya ko se battre sur bino. Tala de to za ko mona passe na Congo parce que tout tourna le dos na ba ancêtre na biso. Alors donc, boya na académie, na université, ya koyeba bonzambe, ya ko escalader montagne ya nzila Congo, boya na académie, na université, otobengi bundu dia Congo. Et le professeur de cette université, c'est le grand maître Nemwanda Nsemi. Venez tous apprendre la vraie spiritualité, le vrai bonzambe. Cessez de perdre vos temps et pas votre pasteur charlatan. Et je vous dis franchement, mes chers frères et sœurs, chers compatriotes, toute personne oyo a détestaka, a inaka, bundu dia Congo, ceux qui botali bango malamu, ce sont des sorciers, bandoki. Soko vandika kana moto, ah non, bundu dia Congo, non, c'est un sorcier. Vérifiez au fond de lui, c'est un sorcier. Tant que tu sorcier,
au sens négatif. Parce que la sorcellerie, c'est l'intelligence du Seigneur à Congo aussi. Mais si vous savez que na maboko ya bato ya mabe, ya mitema mabe, et comme mabe, kosala misala mabe. Mais nous disons ici, donc bato nyon so ba détestaka, donc bundu dia Congo, ce sont les sorciers. Les sorciers dans les sons, dans les mauvais sens, il y a komema bato na destruction. Voilà, et non komema bato na boyebe. Voilà, vous perdez vos temps pour rien, na binzambi zambi, na spiritualité étrangère, na bonzambe na bapaya. Venez tous na kati na bundu dia Congo, où ezali université ya koyeba solo pena en tout cas bonzambe na biso, pour n'être quoi comme ma biso solo pena en tout cas na chemin ya boyebi ya bonzambe na biso. Ya bakoko na biso bamawa tata bando balanda Congo bolo. Alors donc voilà bamawa tata bando balanda Congo bolo. Et sengeli to koka solo penda ko beta ka sete mikolo nyonso pona ete bande ko bakwa koyeba bazwa boyebi. Tala ndenge boza ko kwene ko mi pesa par exemple na ba secte lokola ba Branham. Branham ezali secte. Eza secte. Oyo moto babengi lokuta na politique na kombo ya Mutombo alias Israël na kombo bapaya. Asala kango promotion na chaîne na ye. Branham. Branhamiste wana. Branham eza secte. Ezali secte. Kokenda kuna kokota kuna okei na kunda. Vous attirez la colère de nos ancêtres. Bobima na bisika wana. Bino nde bato bozali ko favoriser la destruction ya mabele ya kachopa ba mama tata bandeko na bisiko bokenda ko kota na ba franc-maçonnerie, na bo Rosicroix, Rosicroix, na banini sus. Bino bato boyebi ya, ba Branhamiste, ezali bisika ya mabe ou eza ko mema destruction na mboka na biso. Yango na bamama batata bandeko balanda Congo bololo na babokono oyo eyei eza kosala ravage ezosilisa bato. Tala na kopesa bino solo pena en tout cas losambo oyo bino bokoki solo pena en tout cas kosambelaka koemvokaka. Tombola loboko na likolo loba boye. Po bamindele ba créer bokono na bango. Nous n'avons rien à voir na bokono wana ba mama tata bana. Bango ba créer yango, basali yango pona ete basilisa bato. Bakitsa motango wa bato na mokili. Bango te bato bakela bato. Alors e bandi boni bango bazwa mokano ya kokitisa motango wa bato na mokili. Alors, baindo bosambela kaboye. Bozwa bosambo bosambela. Bolobi bote loboko na likolo. Olobi biso baindo tokenda kokonza mboka moko te na mokili. Biso baindo tokenda koyiba kita ya mboka moko te na mokili. Biso baindo tokenda kokata bamboka ya bato te na mokili. Biso baindo to créer bokono oyo te. Biso bato to créer yango te. Biso baindo tokenda kobomaka ba président ya bato ya bamboka te po ete toti ya baoyo balingi o biso tolingi pona ete bakwa ko servir biso. Biso baindo tokenda ko salaka ba assassinate, tokenda ko salaka donc ba terrorisme te, tokenda ko salaka donc destruction massive ya bamboka mosusu te oyo tata Nzambe aponctué na sala.
lokola mondele asali solo mpena bokono na ye lokola mondele asali bokono na ye biso tosali yango te biso tosali yango te biso tofabrika bonzambe ya lokuta te mpo tokende konzala yango bato biso tokoma biblia te mpo tokonza yango mokili mobimba biso tokosa bato na mokili te toyebisa bango keno biso nyonso tu tozali koko moko koko na biso ayambo ezali adamu na eva biso tosala yango te alors mondele asali bokono na ye lokola asali bokono na ye tika te bokono na ye wana ekoka kozongela bango moko ezwa biso bayindo te tika ete bokono wana ezongela bango moko alors abatata bandako ya Kongo bololo mwana oyo kosukisa akombo ya nemwa ndako tombebo ingeta sobobo yibobo alors na yango ntango yo beti losambo na yo wana bamaka tata bandeko kasi kokenda lisusu te kosimba biblia mpo otangaka yango kokenda lisusu te obelela banzambe ya bapaya soki osali yango ekozongela yo moko na puissance extraordinaire alors okokwea kao kadavere okati serama otie loboko likolo olobi biso bayindo tosalaka boye te biso bayindo tosalaka boye te biso bayindo tosalaka boye te biso bayindo tozwa bible tokende kokonza yango bato te biso bato te tokomaki biblia biso te tokokosaki bato ete bakoko na biso ayambo biso nyonso tozali koko moko donc alors donc na yango tika ete bokono wana ezwa biso te tika ete bokono wana ezwa biso te alors donc osukisi na yo losambo na yo wana sikoyo yo soki ozongeli lisusu kosimba biblia ozongeli lisusu kobela bakoko ya bapaya alors donc oatire malheur na kati na libota na yo bamama tata bandeko balandi ya Kongo bololo voilà un peu mwa moke bamama batata bandeko balandi ya Kongo bololo oyo tokokaki solo mpena toka mpona pokwa na lelo komemela bino bamama tata bandeko balandi ya Kongo bololo donc voilà tokutana na bino lisusu mbala nsima toujours na kati ya Kongo bololo. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Némo Dansemi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta Vuka ya timanti Afrika ya mpadi finamene tuwa Kabu ya bakeluba Uluzorora wadanda wa mungu tuleno Makanda maba musa mafutuka yotama Osa weni na ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Uluzorora wadanda wa mungu tuleno Makanda maba musa mafutuka yotama Osa weni na ninga masina makikulu Kongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali sina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali sina mene tuwa Esi ya mbaya mbita keti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Esi ya mbaya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Esi ya mbaya mbita keti mana kukongo Ipanza kya Kongo ye kibuka kya timanti Esi ya mbaya mbita keti mana kukongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya
Africa ya Africa ya Marina Tumba, Africa ya Bani Sinamene Tumba. Takuza kuna tatuza sosina katula, ulu solo la batata mapungu tulendo. Sikumi azone za kwanza zinatumwa, yevuka na ukivuka jantimati. Takuza kuna tatuza sosina katula, ulu solo la batata mapungu tulendo. Sikumi azone za kwanza zinatumwa, yevuka na ukivuka jantimati. Afrika ya Africa ya Marina Tumba, Africa ya Bani Sinamene Tumba, Africa ya Africa ya Marina Tumba, Africa ya Bani Sinamene Tumba. Sikumi azole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubegela kuva muzami. Oyo makajanga kivuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka jantimati. Sikumi azole za kwanza zinatungwa, Kongo kwimaka ngubegela kuva muzami. Oyo makajanga kivuku bangi chwapa, Kasaimu kivuka jantimati. Afrika ya Africa ya Marina Tumba, Africa ya Bani Sinamene Tumba, Africa ya Africa ya Marina Tumba, Africa ya Bani Sinamene Tumba.